Lendele kutovwanda. Selieto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikilikisa. Tusanga entsamu zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwangu tata nzambi wase yontwadi wangu tata mwanda wavelela bika wakwama sikilanga muna yetu tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo tozali na mikolo na biso ya misato oyo ya milulu na biso ya le 16 août, ndenge toza kobengama ete famille ya le 16 août. Biso nyonso ndenge nde tozali awa. Yambo na kombo ya tata molimo santu, papa Simon Kimbangu Kiangani, tosengi bolimsi po programme na biso ya mabondeli esilaki kala, kasi koloba ete bilaka oyo batata bapesaki biso yango nde ezali kokokana tango nyonso. Tozwi ngonga molai toyambi bapaya banda na butu. Bapaya wana bayelaki biso, batindami epai ya tata mokonzi ya mboka. Message baye na yango yango oyo batata batikilaki biso likambo nini oyo fo toloba po tosala po ete mboka to mokili ezwa kimia. Balandaka biso, bayebi ete toza na kati ya bolingo, mibeko mpe misala. Wana ezali maloba batata batikelaki biso. Sikoyo batata bapesi lokola sujet bolingo, mibeko mpe misala. Ba sujet wana ndenge nini tokoki kodevelope yango? Bolingo ndenge nini tokomemela yango? Ndenge nini tokolakisa yango? Misala ndenge nini tokolakisa yango? E mibeko ndenge nini tokomemela yango? Makambo misato yango nde bapaya ya mokonzi ya mboka atindi yango nde toyambi bango bayaki na butu. Makambo yango nde sikoyo batuni tata mokonzi ya bule na biso nyonso tozalaki kuna, ndenge nini komemela yango? Ndenge nini tokoki kosalela yango mpo ete bilaka ya batata ekokana surtout na kati na Yelusalemi? Na mituna wana yango nde tozalelaki kuna. Biso moko tososola likanisi ya mokonzi ya mboka ezali nini ndenge atuni biso mituna wana. Biso moko tososola, pamba te ye azali mokonzi ya mboka rdc. Likambo ezali awa na Afrique, na rdc, awa na Nkamba. Yango nalobaki jejeki ntango toza kokota likambo, boyemba yango. Yango towumeli kuna tozwi ngonga molayi mais nanu pe tosilisi te soki tobimi libanda tozwi honneur sima honneur oyo batikalaki na ba cadeau bapesi ba cadeau tango tokobanda programme na biso ya ba nsinsani nakozonga lisusu kuna po makambo mingi oyo etali Yeluselemi. Biso nde tokotalaka yango. Mpe bango mpe basepeli mingi ntango tolobeli makambo yango. Bato ya presse batieli biso makambo nyonso wana ndenge Papa Diangenda alobelaki yango, ndenge nini alingili Yeluselemi ezala. Papa Diangenda. Totie message naye bango pe bayoki. Soki bato ya presse message wana ezalaka te nde mpasi. Me yango tokotiaka tango nyonso. Tango bango moko bayoki na matoi na bango maloba Papa Diangienda, ah, bamoni solo Yeluselemi azali nde kolanda matambi ya ba tata. Yango biso bana tata Simon Kimbangu tozala très prudent na komema likambo oyo, tomemela yango ndenge ba tata batikilaki biso yango. Jejeki. Likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo. Bato ya mayele basangana bayekola yango. Bato ya bwanya basangana basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana basakola yango. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo e. Bato ya mayele basangana bayekola yango. Bato ya bwanya basangana basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana basakola yango. Likambo linene likweya na mokili lilingi lisakwama. Likambo likweya na Kongo e Afrika banso bosepela. Likambo linene likweya na mokili lilingi lisakwama liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kofanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili Afrika banso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Kongo e Afrika banso bosepela. Yango ekoki likambo lilingi limonana na mokili. Bana ya Kimbangu, bino na bino botosaka mibeko. Likambo likwe Nzambe alingi asala kati na bino bana ya Kimbangu, bino na bino botosaka bangwala Kongo e, Kongo e, Afrika banso bosepela. Likambo ndenge toyokili yango na nzembo oyo ebombamaka awa na Yelusalemi na Nkamba, bamvwala misato babombami te. Balobi ete likambo yango ngonga ekoki, bokolonga na likambo yango na makambo misato. Yango biso soki tozali kolala pongi, soki nani tososoli te, malamu tolamuka na pongi, tososola bamvwala misato oyo likambo yango bakangaki. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye alobi ngai nakobakisa te, nakolongola te, oyo ba papa batiki yango kaka naye nakolanda. Kasi liboso botonga nanu Yeluselemi. Na delegation wana baye oyo mokonzi ya mboka atindi, moko aza na kati alobi ete ayaka na l'an 2003 awa, kasi sika ndenge aye, aye kokuta ndenge mosusu ndenge azalaki na l'an 2003 awa, ndenge mboka ebakisi makambo mosusu, ba logement, ba nzela nyonso wana, amoni ete mboka ya solo ekomi ndenge mosusu. Koloba ete mai oyo batata balobaki totonga Yelusalemi, yango nde ezali kokokana. Yango biso bato tososoli, tozonga nsima te, tokende liboso. Tokomona ete bikateli ekomi mingi, me nzembo elobi ete manso wana mpo na nini likambo yango elingi ekokana. Yango baza kosenga biso bikateli, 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 mabondeli kaka makasi. Tosenga pai na ye ndenge bikateli eza kosengama, atika biso maboko pamba te na misala nyonso oyo tozali kosala, tozwa mapamboli, tobanda koparticipe na bikateli nyonso ndenge bazali kosengela biso. Na makambo misato oyo batata batikili biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala, okomba Tata, Mwana, Tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku mosusu tutambu.